Ngala meme na mbetu tozali, meme na kolia tozali, na kolamba tozali pe na nzoto otali ke oui oyo mungala solo solo tozali nionso. Nga mama na biso alobaka na nga penza soki mobali no aza na kanda alingi neti abanda kobundisa obokota kaka na chambre longola bilamba abeto kaka bongo totala soki akosuka ndenge nini. Yango bazwaka biloko ya kobaka baka babaki neti nga Samarino nakozwa mayi na nga Na tie gauche na fongoli droite na sokoli ngambo na sokoli ngambo na sokoli kuna na sokoli kuna eeee naza à l'aise. Donc il faut fongola yango osokoli ngambu moko osokoli ngambu ti okoti musapi na se kuna osokoli yango osokoli yango penza propre propre ba fille misusu bayebi te akota kaka wawawa akoti musapi akoti musapi akoti musapi ti abimi kaka bongo mobali tango akeba ngambu ngambu koto ba mbika evandi wana osuka wapi. Fidèles internautes ba mbote ebele ebele Partout dans le monde bisika nionso bozwami avant tout na souhaite bino ba bonne fete bonne fete de la femme bonne fete de la femme na ba maman nionso ya partout dans le monde ya Afrique Europe Asie Amerique donc na bino nionso ba bonne fete na bino nionso oyo eza moins ba maman oui voilà emission na bino sans frontière oyo bolingaka mingi ya ye moko Maggie Bokongo mwana mongo la supreme de la presse ba biso totambolaka kaka na ngonga hum tongetone moke makambo etali ba tout ça tout ça hein donc lelo nde makambo lelo nde makambo babetela bango tolo bango bana bangala mais bakosa Donc bo s'abonner toujours na info 16, info 16, info 16 ba chaîne eza ebele mais nayebisaka bino ezalaka kaka moko eh vieux na nga Bob Kiziondo eh babi vieux na nga Bob Kiziondo babi chaîne ezalaka kaka moko info 16 voilà le grand cameraman afungola nga na invité na ngai na présenter bino invité na ngai na yambeli bino Samarino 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 bonjour Samarino. Bonjour Maggie Bokungu. Euh, avant nakenda mosika na teno pourquoi kaka kombo ya Samarino po Samarino apparemment eza kombo ya masanga moko ezala makasi. Bon Samarino eza kombo na nga bapesa nga eza kombo comme kombo te ya surnom donc veut dire ba santa ke masanga makasi donc soki omeki yango olangu yango nde natia bongo Samarino masanga makasi. Oui voilà okidoki babi masanga makasi donc soki omeki olangwe Samarino nayambaki oyo toko bakiki no yo pino oza pena mongala soso nayebi te bangala pe baza de parti ebele ba ba mongo ba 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 nani ebele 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 nayebi te bino boza na kote nini? Nga naza penza mungwandi 100% mungwandi na penza mongala na penza mongala ya solo solo. Mama eza ya koyinda awa ekanda baki lelo donc nayambeli bino Samarino mongala ya solo solo mongwandi avant tokende na developpement emission na biso mwa mbote pe na bandeko no baza libanda mboka po bangwandi pe bayoka pe ke non oyo penza lokuta te. Mbote na ngai napesi penza ya ngai Oyo bika aza mungwanzi mbote na ye mbibala yo mbibala moe mbote na bino napesi vie na nga dava mposa ba mbote ebele vie na nga sele dibwa mbibala yo mbibala mo yango wana mpenza mwana mungwanzi mpenza azoloba ngai eyo. Oui voilà mais oyebi ke sango ya bino bana bangwanzi epanzi babi mwana mungwanzi soki azoli mobali donc o recuperer lisusu te. Bon wana penza bakosi te po bayebi ke bangala meme na mbetu tozali meme na kolia tozali na kolamba tozali pe na nzoto otali ke oui oyo mungala solo solo tozali nionso complet yango wana batingamaka kaka omeki mwana mungala otingami. Mama na nga nzambe na ngai ye donc euh, euh, mama Claudine Kino mama Claudine Kino babi la femme en espèce na France hein, babi ba, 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 ba bonne fête na bino mais Sylvie sikoyo na bino so ba stratégie wana bozwa yango pa ba parents na bino depuis bomwana ou bien ndeka bozokola bozoluka boyeba par ci par là. Non tozwaka yango ti toza bana mikie oyebi ke mama akolakisa yo likambo Akoloba mwana nga omoni boye omoni boye neti nga maman na biso alobaka na nga penza soki mobali no aza na kanda alingi neti abanda kobundisa obokota kaka na chambre longola bilamba abeto kaka bongo totala soki akosuka ndenge nini omoni nde maman na biso alakisa biso bongo mobali soki alingi abundisa yo faut olongola bilamba otikali mutakala sikoyo totala soki akobundisa yo ou bien akobeta yo. Wow, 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 wow. Yo, yo déjà esi osala yango mpe déjà? Mpona nini te? Expérience nyonso nasalaka yango oyo nayoki epa mama na nga. Nayebi ke naosala boye, mama biso alobaka mpe kenda bongo, nakosaka mwa esuya, nayebi ke kokweya nango wana mpenza ye moko atikali ka e e totikaka esuki kaka bongo. Eza vraiment ya koyinda vraiment, eh, kanda babaka bala mwasi ya mongala oyoka makambo. Nayebi te, Samarino, biloko nini oyo bino bozalaka spécialité ya kolamba? Bon, biso bangala mpenza toyebi olamba, eh? Toyebi kolamba mpenza. Mpo nga neti boye, mobali mpo akimanga eza mwa mpasi, mpo olobi nzombo ya mai, nakozwa mpenza molai ata ya 1 mètre oyo so nabeti nzete na monoko, akangi, nalambeli ono ya bouillon. Nalobi mpe ya mosaka na kolamba koba taka, ngai nayebi oboma koba lokese, nabomaka mpe nayebi kolamba mbembe kutu. Ah, totika biloko ya mike oyo nyonso natangi wana: mbembe, koba, lokese, ngando, nzombo. Mpo bamisusu bayebi na bango mbisi te, eh? Mpo mbisi oyo bayebi mpenza ke mwana mongala ayebi mbisi oyo ya kitoko kolambela mobali eya nzombo moke moke, mongusu. Yango wana mpenza mpona kolamba yango pepele, donc sans faute. Oyo ya mosaka ye, oyo ya mai ye, oyo ya bouillon ye, nga Samarino na obeta yango kutu dadage te. Mais il paraît mpe bino bana bangala bokóma mpe komélange, boza so naturel nde bozala te, bokóma kokende kosomba babiloko ya bokoko, kobaka, koutiliser mpona kaka kosepesa mobali. Ok, bangala waka biso tobandaki koyoka bazalaki un peu naturel, so bazalaki koutiliser banzete, banzete mosusu basima mapango mo likasa mo balona, c'est un peu ça. Te, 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 te. Biso mama na biso alakisa biso mai ya pio. Yango moni bafille ya lelo bakoma okufa na bacancer na se. Mpona nini? Bibaka baka neti nga nayebi yango te. Nga Samarino mpe nayebi yango te. Nayebi ke mobali na nga aire bakoya, nakoti na douche, mai ebeye na kantine, nasokoli na se, nasokoli na se, nasokoli na se, nasokoli, nasongi mpenza bopikiliki wana. Ntongo papa oyo aza lese, natie eloko te, naturel, mai ka oyo ya Nzambe, oyo ya pompi, nazwi kaka na se, nasokoli. Mais bolobaka kaka mai, mais so bato balandeli bino, à vrai dire, eza nango mai te, hein. Non, eh, nga kutu ya kobaka na nsima nabaka te, nabaka kutu te. Bona bana bangala nde makasi na kobaka bamakasa, bamatiti, banini ebelebele. Te, kobaka c'est trop dit. Nabike nabaka te. Biso nde tokola boye, mama baka biso ye mosusu mwa tangawisi mpona libumu, ye mosusu sali te, mwa makasa ya tomate naturel, matiti mosusu te. Mais par rapport kuna mpenza esika makambo ezalaka, tosalelaka mai. Na obaki eloko te, naosalela mai na ngai, natoki na pompe, nake na douche na ngai, nasokoli yango. Mpo bafille ebebe bisokola te, yango bazwaka biloko bakabaka babaki. Neti nga Samarino, nazwa mai na nga, natie gauche, nafongoli droite, nasokoli ngambo, nasokoli ngambo, nasokoli kuna, nasokoli kuna, naza l'aise. Les gars, mais en tout cas, faut bien na Sylvie moko expliquer pour nasokoli kuna, nasokoli kuna. Nga même nga travaille bon na comprendre, faut nga pe na comprendre. Pour bato ba na pas ba comprendre que non, mwana mwasi asokolaka boye. Po basi mingi mpe bakoma kisi mbala bango mwa baodégage basola mabe. Ok, aza na babiloko nyonso eza possible akoza mpo mai kandi esamaki na bike mai. Donc c'est que mai eza makambo ebele. Donc expliquer bango nano ndenge nini mwasi akoki komisokola, akoki komitia propre, akosuka combien de fois par jour? Bon, bafille mosusu omona trop bakóma na makanisi kaka baparfum, mais parfum te, mai kaka. Mpo nga Samarino nde naza boye, nakolamuka na ntongo, mpona muka ma ntongo, natoki mai nanga, nasokoli. Mpe ntina osokola wana, nayebi ke na mwasi bamisu bakanisaka na se place tosubelaka nde ezalaka solo. Non, toza mwasi, toza na de biloko ekangama boye. Donc il faut fongola yango, osokoli ngambu moko, osokoli ngambu ti okoti mosapi na se kuna, osokoli yango, osokoli yango mpenza propre propre. Bafille mosusu bayebi te, akotani kaka wawawa, akoti mosapi, akoti mosapi, akoti mosapi ti abimi kaka bongo. Mobali ntongo akeba ngambu ngambu koto bambika evandi wana, osuka wapi? Vaseline yango wana nde biso tonikaka pene. Mpo mama na nga alakisi nga oyo na nsima na o ozwi citron, olekisi mwa kwati, osokola mpona solo, mpo tozalaka solo bongo. Nasokola mpenza pepele pepele mpenza. Oui, voilà, voilà, voilà. En tout cas, vraiment, hein, mon vieux West Kiziondo, West Kiziondo na Belgique. En tout cas, bo s'abonner vraiment na Info 16. Ya boye ezala kaka na Info 16. En tout cas, Samarino, masanga ya makasi, masanga oyo elangwisaka. En tout cas, avant de continuer, il faut pas donner numéro na yo pour un maso comme elengi, bo s'appeler numéro de contact na. 00 243 89 52 16 926, 00 243 89 52 16 926. Oyo numéro na nga privé ya nga mpenza. Obengi ngo, ozwanga mo Samarino, masanga makasi. Naza na ngai vraiment. Nazali. Oui, voilà. Masaka makasi, en tout cas, vraiment masaka makasi, masaka makasi. Bino pe bangala oyebi ke na minute oyo pe boza na compétition na baswahili. Baswahili baye mabe bango bakomi botela bino pe mibali. Bon, kobotola mibali eza kaka baswahili te. So moto oza deja na vie ya kobotola mibala bato, eyaka vie na yo. Biso pe bangala, so moto amesana kaka kobotola mibala bato, akobotola neti nga Samarino mpenza, désolé hein. Nayebi ke oyo akokutana ya nga, nayebi ke oyo ya nga. Ya ba mari kuta bato nalingaka kutu te, mpo na otika desordre na famille ya bato. Eya nature ya moto ndenge akolela bongo. Amesaki kopanza ba foyer ya bato, apanza donc bongo. Ya teke kobotola mibali, ba mibali bazala ba bazoba. Aye na ye kaka, aye na ye, mosusu akuti fufu, ayebi kaka te Samarino amenga fufu lelo na koba. Samarino alambenga lelo na ntsombo, mosusu eh, porte pique, po porte pique yaka kitoko eh. Alebo eh kuna basalela nga ba mai mai. Ba thomson ya mike mike. Na oya te atingami. Wana bokasa na tie kisi kisi te. Eza ka technique ya manger. Ya kolia kaka yango wana pe ba mibali mosusu baokima na bango ba ndako. Eza yango kaka bongo. Babi technique à manger, mais technique pe ya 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 ya, ya chambre pe bokoma kosomba ba ba ba, ba bassin ya minene. En tout cas nga naza bien informé. Bokoma kosomba ba bassin ya minene soki oti papa bato en tout cas abosani mwasi na ye. Po soki kuna basukolaka ye te, tala bassin ya minene bakoma kosomba. Soki uta soki mboka nini tokopona pe te. Bongo ba bassin oyo ba nyonso bazala na ba bassin. Ba ndako yango mpe bafandisa bassin mpo bassin oyo bazala sokola papa ti. Eh. Sokola papa boyoki koma bassin eza na RDC awa. Kombo na yango sokola papa. Eh, sokola papa siko papa na bandako na biso mosusu tozalaka nango. Est-ce que bassin wana ekofanda mpe na bandako ya bato misusu? Evanda te. Eza kaka donc okutana na mutu esika kaka bozala na mutu wana aza kaka l'aise atingami yo. Po maboko oyo eyebi tendresse. Esika mosusu basimbaka te, Samarino asimbi. Esika mosusu azwaka te, Samarino azwi. Sikoyo lobi suti akolinga te kende kuna, eh nazongela Samarino wana masanga makasi atingami. Oh Samarino azwi kisi, akangi mobala ba eloko te. Sokola papa pe te, eza ka technique ya ovanda na mobali asepela azala l'aise. Eza ka Mais oyebi ke sokola papa pe ezali. Bon, sokola papa ezali bien sûr, mais nga nasalela yango te. Papa mokolo nga nafandisi na kati ya bassin, na soba no sokola ndeni. Loba la mbetu ya kopanguse ya no sala, mais okoti na kati ya bassin, eh ezwaka ta. Oui, voilà. Bon s'abonner, bon s'abonner toujours na Info 16. En tout cas, bon s'abonner vraiment toujours na Samarino. Biloko loba lamba to sa pe to luka. To to somba koba comme ça. Masaka makasi moko oh sala biso yango. Masaka makasi. Lelo ozoba keno yo osukolaka ba papa na bassin te. Yo oyebi makambo ya kisi te. Lorsque soki moto mosusu abotoli yo mobali na yo mpona makambo wana, yo osala yango te? Bon nga vraiment so moto abotoli nga mobali mpona kisi, bon okende na ye take namiyebi ke nga Samarino ndenge naza pe ndenge Nzambe asala nga Samarino na trop sur na nga moko na olenga te na okesika moko te moto yango akokenda Sarano azonga ne ka Samarino pardon. Pe ba jeux oyaka kozonga ngai epa na ngai esimbaka nango te bon namiyebi ke Samarino ndenge nazali obotoli nga yo moto oyeba mais akoya kaka obotola nga te oh Samarino te. Samarino masanga makasi sikoyo ba stratégie nyonso bozala nango na, na papa na kata ba chambre ezalaka ba parents no bato balakisa yango ou bien ntango okoli moko osali tout odécouvrir mpe libanda na marque na yo. Bon nga vraiment mama ya biso po mama ya biso alobaka ba vérité eh ye mpenza alobaka ko aza boye nakokota heure boye ayebi ke 18 heures mobali na akoti nasukola mbongo mbongo ayele kaka bongo ntakala navandi kaka mpo napesa ye motema mpasi te so toza na bakanda papa kotala elongi kuna ngai nakolongaka bilamba nazwi kaka nsima na ngai napesi ye koto nabandi kopakoka mafuta ye mpe mwa akanga miso eza te aluka atala wana ata kane mati ngai nazoningisa mpe kaka kuna na nko napakola mafuta nabaluki na tie koto ya libele kaka boye ata papa aza na kanda ndeni lokuta alobaka Samarino yaka avanda na ah tosolola osalaki mabe donc likambo azalaki nango aloba aloba esu te esuka wana. Donc bino stratégie ya kodomine eza kaka wana. Eh, yango wana nde makambo yoka siko domination eke ezwa lititi na tie na kati boso epesi ye retour moto abata kufi bongo mpe so epesi nga retour mama nanga alakisanga yango te alakisanga kaka bongo sola na mobali zala na mobali bien yeba oyamba mobali mobali so aza na kanda sala ye boye na mbetu sala ye boye boye asilisi opangusi ye azongi mpo mobali aza lokola bebe bebe mpenza. Kaka bongo vaseline. Eh. Po basala ye boye wana info se basala ye boye soki basala ye boye donc basala. Oui voilà Samarino sikoyo conseil noko opesa na bana basi mosusu oyo bazokoka ko kovandisa mobali na bango kimia te oyo bazokanisa ke mpona mobali alingo maka eza kaka kisi mpona mobali alingo maka eza kaka fo abaka mpo mobali alingi maka eza kaka fo asamaka moko oyo eza ata na importance te conseil noko opesa bango etant ke mwana mongala ya solo so mongwanzi en plus. Bon nga conseil nakopesa mwasi azala mwasi nzambe atinda yo mwasi zala mwasi oyo oke kobaka ozona maladi pamba ba cancer maladi ebele oke kosimba kito tia mobali mabe yebaka koswa na mobali ba fille mosusu bayeba koswa pe na mobali te olakisi kaka yo mobali aloba loboye eh mobali aloba loboye mobali pe motema eswa amoni kuna kote baolengela ake na ye donc conseil nakopesa kaka mwasi faut ozala soumise epa mobali A ya mobali etikaka A, oyo ya mobali etikaka O. Soki mabe eza, bokoyeba ndenge ya kosolola. Ya kosolola. Eza te ke eh, olinga nga te, boye boye, ndenge esali boye. Non, non, eza sens te. Consequence ezali. Ya jete ezali. Omwa moto ake masque esimbela papa ko andi okata bilamba na nzela bato bao comprendre nzoka papa alobaki nde mabe nasimbela ye mpo ezalaka yanga non fo yoka kaka mobali yango ba mibali ba fille mosusu bazosanga mibali mpo nini mobali akimi ake place mosusu mwa tendresse mwa caresse kolia bien mobali akimi ndako ou kisikisi te conseil eza kaka mwasi ezalaka soumise epa mobali na yo yeba kobanga mobali c'est tout. Soumission kaka moto eza na base na makambo nyonso. Oui oui yango nde makambo ti bongo ti olobaki mobali alobi ayo mpe ayo ke na d ti na z. Mobali nde namoni nako mpe yo ozomona kosa mpe kaka moto ya monoko po deja ndenge ozo répondre ngai nazalaki yo mpo oza mpe epelia epelisa mpe naomona mpe nga napelaka napelaka kutu ya makasi na bolingo na nga oyo nalingi na cope na nga sika aza mpenza donc pela mpo nazwi na ngai ya motu te ya nga moko mpo nga oye na ya bato naoya na nga te naluka ata mwa puku na nga namoni comme ata ya nga moko propriété privée ya nga eh mpo na opela makasi na opete mpo nga na nyama na kanza balia nga na poile na nga okolia nga na poile na nga likolo ya mobali na nga eh mpo na okomisa ti na suka na ofiba ye ti kuna nakobalola ye ti kuna sikoyo osala baje wani em soki esimbile mpe bakisi moko boye embuye ka jo ah, nzambe bazeli tika oui voilà fidèles internautes en tout cas bouti kolanda euh, samarino samarino vraiment apesi biso un peu badétail eza vraiment bonus euh, ya bana basi nyonso mpona mois de la femme. Oui, na opesa baremerciement na ngai epai ya ye moko babi mama sociale, babi mama sociale Nancy na Kiese, babi oyo eza mwa baa basi, donc baa basi nde makambo. Irène Wanta, voilà, c'est un peu ça. Samarino, Samarino, mwa mot de la fin et puis badédicace ka nde ezalaka po tokomi na biso na suka numéro ozopesaki mwa badédicace, bamot de fin nde ezalaka. Nga mpenza likambo koloba so mingi te. Mwasi fo ozala propre, oyeba kobatela mobali. Mobali basalaka nde baje te, mobali alokwa bebe bo bambote na nga na opesa Nancy Diakese, mama sociale, bambote na o epa Cédric Pezo, Shila Pezo, vie na nga Berto Manzambi, bambote na yo. Hey, vie na nga Sele Dibwai, naolela naolela forme naolela ah, dikando dikando naleli fort dava mposa na madame na Sylvie Ndoi na nga, bambote na bino na suki wana. Oui, voilà. Merci vraiment, merci. Et on profite pe na souhaiter ba sincère condoléances na ambassadeur Raymond Singa na Suisse auti ko perdre maman na ye Anna Kin, donc matanga eza na Kina, vraiment tous ensemble famille Singa nyonso ba condoléances et ba remerciements na nga na ye moko président du pool mon cher, babi mon président du pool mon cher na Paris et na bosani te comme bayunga comme bayunga mokonzi Espagne, mon vieux na ngai, babi oleki bango, oleki bango nyonso na Espagne, vieux na ngai nalingi nayoka taka yo erataka te. Oui, ye Willy Pesien de Paris, Chitos mboka elengi na Paris, vieux Robert Kiziondo, vieux Robert Kiziondo motema ya mama Meje, babi vieux Robert Kiziondo eza mois de la femme en tout cas lelo. Yo moko na makusa. En tout cas toyoka pena ke vieux Robert mutu alambaki pona kosa plaisir ya motema na yo mama Meje kaka ndenge ezalaka. Oui mama Eugenie Mokiri, mama Eugenie Mokiri ba gros bisous na yo. Euh, pourquoi pas na ye moko euh, Fina Voka, Fina Voka Stemay, babi Fina Voka Stemay na Paris, hein, ba gros bisous na yo tala kaka yo donc kaka ndenge ezalaka kaka nabosani te Jose Ochudi babi Jose Ochudi ciseau d'or en tout cas félicitations na yo tala kaka yo soda makasi nabosani te Nosidi Kiese Nosidi Kiese maman sociale na mito na Paris eh, babi continuer kaka na social na yo tala kaka na kino tika devoir na batika kokokisa yango te. Voilà, ba gros bisous na bino nyonso. Na remercier eh, chaîne na nga Info 16 mpona makambo nde ezokende. Na baremerciement nanga na ye moko le grand caméraman Aaron, babi Aaron, bon retour pour moi. Moi santé dérangeaki na moni vraiment siko vraiment c'est bon vraiment. En tout cas na sipe makasi, ba gros bisous na bino nyonso. En tout cas bosabonner toujours na Info 16, bosabonner toujours na Info 16. Nabosani te big boss Papi Kalubi, Papi Kalubi, PK Service na Paris. Hein, mon vieux, vraiment, mon vieux, tala kaka, tala kaka yo. Hein, nali pe na yo, kana sentir. Ba gros bisous na bino nyonso. Bye, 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 bye.